Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Maye nazali koteya bino pe maye ngai tangena nazalaki kolobelaka bino botosa maye nazali koteya bino pe maye ngai tangena nazalaki kolobelaka bino ete nkembo ya likolo ezali mpona baye bakotosa malako ma Nzambe. Ndenge ngai natosaki malako ya tata na ngai, elonga epesameli ngai. Botosa bana, botosa mibeko. Botosa bana, botosa mibeko. Mokano ya Nzambe ekoki koleka te kino ekosalema. Soki botosi nkembo ya banjelu o likolo ezali ya bino, wana bokosepela pembeni ya Tata na ngai na nkembo ya libela na libela. Natikaki bino lopango, nalobaki moko na bino abima te, oyo akozanga ayebi ete nkembo ya Tata akomona yango te. Lelo ngai nalongi navandi na kiti ya bokonzi epai ya Tata. Lelo ngai nalongi navandi na kiti ya bokonzi epai ya Tata. Lelo ngai nalongi navandi na kiti ya bokonzi epai ya Tata. Lelo ngai nalongi navandi na kiti ya bokonzi epai ya Tata. Lelo ngai nalongi navandi ya bokonzi epai ya Tata. Lelo ngai Ebele ya bambula nabandaki na bino kasi bososoli te soki nazali nani. Mpona nini kotyola Molimo Santu avandi kati na bino libota bayindo? Bozangi bososoli, bososoli ezangi na bino mawa. Ngai nalongi eh, bana lelo ngai nalongi eh, ngai nalongi mokili, ngai nalongi mokili, ngai nalongi mokili, ngai nalongi. Likambo, likambo, likambo likweya na mokili. Likambo, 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 likambo likweya na Afrika. Likambo, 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 likambo likweya na Kongo e. Bato ya mayele basangana bayekola yango, bato ya bwanya basangana basosola yango, banganga Nzambe balingi basangana basakola yango. Likambo, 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 likambo likweya na mokili. Likambo, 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 likambo likweya na Afrika. Likambo, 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 likambo likweya na Kongo e. Bato ya mayele basangana bayekola yango, bato ya bwanya basangana basosola yango, banganga Nzambe balingi basangana basakola yango. Likambo monene likweya na mokili lilingi lisakwama, liye likomama uta kala na mokanda mwa Nzambe. Nzambe akokita kovanda na bato na ye esika moko. Likambo, likambo, likambo likweya na mokili. Likambo, likambo, likambo Afrika baso bosepela. Likambo, likambo, likambo likweya na Afrika. Likambo, likambo, likambo Afrika baso bosepela. Likambo, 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 likambo likweya na Kongo e. Likambo, likambo, likambo Afrika baso bosepela. Likambo, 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 likambo likweya na mokili. Likambo Afrika baso bosepela. Likambo, likambo likweya na Afrika. Likambo Afrika baso bosepela. Kati na mokili, Likambo, likambo likwei, Nzambe alingi mimonisa na mokili. Tango ekoki mokili mobimba moyeba bamvwala. Tango ekoki likambo lilingi limonana na mokili. Bana ekima bino na bino banso bolinganaka. Tango ekoki likambo lilingi limonana na mokili. Bana ekima bino na bino bakosaka mibeko. Tango ekoki likambo lilingi limonana na mokili. Afrika biso banso botalela bamvala. Kongo e, Afrika, Afrika banso bosepela. Bana e, likambo, likambo likweya na Kongo e. Likambo, likambo, Afrika banso bosepela. Bana e, Likambo, likambo likweya na Kongo e. Likambo, likambo, likambo Afrika banso bosepela. Likambo monene likweya na mokili lilingi lisakwama, liye likomama uta kala na mokanda mwa Nzambe. Nzambe akokita kovanda na bato na ye esika moko. Likambo, likambo likweya na mokili. Likambo, likambo, likambo Afrika baso bosepela. Likambo, likambo, likambo likweya na Afrika. Likambo, likambo, likambo Afrika baso bosepela. Likambo, likambo, likambo likweya na Kongo e. Likambo, likambo, likambo Afrika baso bosepela. Likambo, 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 Nzambe akokisa elaka na ye kala awa na se. Tango ekoki alingi amimonisa kati na bato. likambo, Bino Kongo e, Nzambe alingi Afrika, baso kati na mokili likambo likambo likweza nde alinga mimonisa na mokili likambo Afrika, mokili mobimba moyeba bamvwala likambo likambo ekoki likambo lilingi limonana na mokili likambo Afrika, baso bosepela kolinganaka likambo likambo likweya na mokili likambo likambo Afrika, baso bosepela sakamibeko likambo likambo likweya na Afrika, likambo likambo Afrika, baso bosepela likambo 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 likweya na Kongo e likambo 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 Afrika, baso bosepela likambo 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 likweya na Kongo e likambo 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 Afrika, baso bosepela. Bino baso bana mibeko zomi napesi na bino misala mpe nakotindaka soki bolingani nde bokokota kuna na mboka ebongisama na tata soki bolingani nde bokokota kuna na mboka oyo ya sika. Bino baso bana nanga natiki bino bana etikete mibeko zomi napesi na bino misala mpe nakotindaka soki bolingani nde bokokota kuna na mboka ebongisama na tata soki bolingani nde bokokota kuna na mboka oyo ya sika. Kozala lokola bakengeli bazozela ntongo etana ete mokolo ya mosomo bandeko kanda na Yawe ekoya omokili ekotikala lisusu na moko te akokangama kosalela ekobo ekotikala lisusu na moko te akokangama kosalela kindoki. Kozala lokola bakengeli bazozela ntongo etana ete mokolo ya mosomo bandeko kanda na Yawe ekoya omokili ekotikala lisusu na moko te akokangama kosalela ekobo ekotikala lisusu na moko te akokangama kosalela kindoki. Ete boya lokola moyibi mokolo oyo ya somo ebongisama na nguya ya Nzambe kata eye. moko ebongisama na nguya ya Nzambe Tata, eyebani kutu na moko te, ata banjelu ya likolo bayebi yango te, ata ngai mpe kutu nayebi te. Kobongwana ebana banga, kobongona esengo oyo ebombama. Kobongwana ebana banga, po mokili molingi bino te. Kobongwana ebana banga, kobongona esengo oyo ebombama. Kobongwana ebana banga, po mokili molingi bino te. Kobongwana ebana banga, kobongona esengo oyo ebombama. Kobongwana ebana banga, po mokili molingi bino te. Kobongwana ebana banga, kobongona esengo oyo ebombama. Kobongwana ebana banga, po mokili molingi bino te. Sepela kaka, bokosepela. Sepela, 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 sepela kaka, bokosepela na basantu banjelu likolo. Sepela kaka, bokosepela. Sepela, sepela, sepela kaka, bokosepela. Sepela, sepela. Sepela kaka, bokosepela. Sepela, sepela, sepela kaka, bokosepela na basantu banjelu likolo. Sepela kaka, bokosepela. Sepela, sepela, sepela kaka, bokosepela. Sepela, sepela. Okoma Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Bamama, batata, lelo ezali mokolo ya mercredi le 8 juillet 2026. Na 92 ezalaka mpe mercredi oyo papa na biso Nzambe na biso akabola nzoto ya molimo na 11h na Suisse. Lelo tosangani awa, apesi biso occasion ya mikanda oyo na Psaume 78 1 à 7. Aye kopesa biso mokanda ya Exode 21 à 17. Aye kopesa biso mibeko 12 ya lingomba mpe tosukisi na Jean 16 20 à 22. Ngonga oyo toprofite, bamama batata, longola molimo ya kolala epai na yo, pamba te mateyi so ezoteyama, bato oyo balalaka babenga yango bayutulu. Ngai te, Bible moto olobi yango na Acte des Apôtres 27 à 12. Tanga, okomona ete moto nyonso alalaka pongi so bazoteya, kombo na ye yutulu, na Acte des Apôtres 27 à 12. Bamama, batata, totangaki mokolo ya lelo Psaume 78. Totali malamu ete banzembo oyo bana Israel babandaki koyemba ngo wuta ntango babimaki na bowumbu ya 430 ans na Egypte, na ntango ya mosakola suka Malaki. Bazalaki koyemba banzembo oyo lolenge biso toyembaka yango mpo na kokumisa Nzambe mpe kosanzola Tata Nzambe. Ndenge tolandi bakorale esali turishawa, banzembo yango ebengami ete banzembo ya David, pamba te David moto ya liboso oyo azalaki kosanzola mpe koyembela Nzambe na banzembo. Mpe moto akomaki banzembo ebele ezali David. Banzembo nyonso ezalaki 150, 100 eyebanaki bato akomaki yango, 50 eyebanaki bato akomaki yango te, mpo na ntango wana bamama bazalaki kotangama te. Bamama nde moto asoki banzembo wana. Nzembo tozwi lelo oyo ezali nzembo ya Asafa. Asafa ayebi nzembo na ntina nini? Coïncidence na mokolo ya lelo oyo. Asafa ayebisi ete esengeli malamu makambo oyo biso toyebi, makambo oyo biso tomona, oyo toyoka, esengeli toteya yango mpe bana na biso mpo ete bazwa mayele. Kasi esengeli na biso toyebisa bango Papa Diangenda azali nani, tolakisa bango monene Papa Simo Kimbangu. Yango wana Safa lelo azali korekomande biso lokola toyebi histoire, toyebi papa Diangenda Kuntima na makambo na ye oyo asala, esengeli tolakisa yango epai ya bana na biso. Totali Papa Diangenda Kuntima Joseph abotamaki le 22 mars 1918. Kaka na le 22 mars na 1946 asali libala na mama Bibi Mvete. Akaboli nzoto na molimo mercredi le 8 juillet 1992. Lelo econsidéré mpe mercredi. Vendredi ya le 10 juillet nzoto na ye ye na Kinshasa. Bamama, batata, yo na ngai toyeba ntina likambo, pamba te Papa Diangenda ateyi biso: bana na ngai, natikili bino bolingo, mibeko mpe misala. Atikili biso na cercle, na soirée spirituelle. Mais lelo yo, soirée spirituelle tokimi yango, mabondela ntongo tokimi yango. Ezali kisi monene atikili biso. Mais yo ozali mondimi. Ozali kozanga koya losambo ya tongo soiree, ofandi na ndako, omemaka lisumu oyo biso toyebi te. Mingi okanisa ete ngai nasalaka ekobo te, nayibaka te, naza ndoki te, kasi kozangisa kokende ndako na Nzambe, ofandi na ndako, oza maladi te, ezali lisumu. Ngai te. Tanga na mokanda Jacques chapitre 4 verset 17. Na Jacques 4 17 elobi soki oyebi kosala malamu, osali likambo wana te, omemi lisumu. Mofandi no na ndako. Lelo oyo papa Dange na kuntima Nzambe kati na bato asali mpo tozwa bosomi ya mboka oyo nani ayebi. Lelo toye mpo na kokumisa kosanzola ye, topesa sango oyo na bandeko na biso na bana na biso mpo bayeba monene ya papa Diangenda. Mpo na kobongisa biso aye kopesa biso mibeko. Bamama batata, Exode 20 1 17 kuna ekoma mibeko zomi ya tata Nzambe. Bana Israel bakuta bakota bowumbu na Egypte, basalaki 430 ans. Baye kokuta bakota bowumbu ya mibale ya 70 ans ya Babylone. Biso mpe lokola tokota bowumbu ya 430 ans, bana Israel ta bakoti bowumbu kuna, baye kozwa mibeko, babimi babimi bazwi mibeko mpo na kobongisa milimo na bango, mpo na koyeba ete epai bauti ezalaki nzela malamu te. Biso mpe tozalaki na bowumbu ya 430 ans wuta 1491 ntango bamissionnaire bapesaki libati epa koko na biso Nzinga Nkufu, tokotaki na bowumbu. Tokomi le 6 avril 1921, 430 ekoki, tolongwa na bowumbu. Papa Simon Kimbangu Ntayi alobi ete ah, oyo baza na basi mibale botika, botika na mwasi moko. Oyo azalaki ndoki atika, masumu nyonso botika. Biso bakimbangise tokokota su bowumbu ya mibale. Oyo mama Kinzembo akabolaki nzoto na molimo na Boma na 1929. Na 1929 tokota bowumbu ya mibale. Tokomi le 7, le 7 octobre 1999, papa Simon Kimbangu Kiangani ake na Boma, ake kolongola nzoto ya mama Kinzembo. 70 ekoki, bamemi nzoto na Yelusalemi, tolongo na bowumbu ya mibale ya 70 ans. Lelo yo apesi biso mibeko. Biso bakimbangise tokoki kotonga Yelusalemi na masumu te. Yango wana ntango na ntango alobi bosukwamaka. Toza na mission ya kotonga Yelusalemi, yango topesa mibeko mpo ete tozala malamu. Mibeko ezali kado oyo Nzambe apesaki biso, ezali nzela lobiko. Mibeko ezali bomengo ya bakimbangise. Tangango na Deutéronome chapitre 33 verset 4. Mobeko ezali bomengo ya bakimbangisi. Po papa Denge na kutelema alobaki ete epai ezali Israël tia kimbangisi. Yango wana na Deutéronome chapitre 33 verset 4 soki otangi babi ete mibeko ezali bomengo ya baisraelite, yo tia kimbangisi. E soki ozotosa mibeko, elonga ekomonana. Yango wana Yawe alobi, nga nabengi bino bozala bosantu, mpo ete ye azali mosantu. Yango wana tozwi mibeko, bamama batata. Na Hébreu chapitre 8 verset 10 alobi, nakotia mibeko na ngai na kati na mitu na bino, nakokoma yango na mitema na bino mpo ete bosalelaka yango. Yango alobi ecompter à zéro. Totika kaka masumu, bamama batata. Kimbangisi elakisa image ya malamu na kati na mokili. Pesaka lokumu ya kombo ya Nzambe na yo esika nyonso yo ozali, na mosala, na wenze, bakumisa yo. kasi kotiolisa nkombo ya Nzambe te. Ndenge mokanda Romains chapitre 2 verset 24 elobi, bofingisa nkombo ya Nzambe na bino epa bapakano te. Bizaleli na yo na ngai ezala malamu. Bamokili siko ba comprendre ete non, Papa Simon Kimbangu solo azali Molimo Mosantu. Na confirmation wana, yo lokola oyebi te mibeko ezali bomengo, tosalela yango. Mingi bazali kokamwa, ah, papa azongisi biso su bana mike, apesi biso mibeko 12. Me bamama batata, ngai nabenga yango Nzambe apesi biso mibeko 12, ezali bolingo ya Nzambe kati na bana na ye. Amoni tokoli nanu na molimo te, tozali kosala makambo neti bana mike. Yango wana apesi biso mibeko 12. Mpo yeba solo mibeko 12, tanga mokanda ma Nzambe ezali kuna. Mpo na nini okoyeba mpo na nini Nzambe apesi biso mibeko 12? Tanga na Hebreu 5 11 à 14. Tanga okomona Nzambe apesi biso mibeko 12 na Hebreu 5 11 à 14. Ah, tozali na makambo ebele ya koyebisa bino, kasi bosimbaka makambo noki te. Boza lokola bana mike. Esengeli na ntango oyo boliaka bilei ya makasi, me kino lelo oyo bozali komela mabele. Elingi koloba ete tozali kosimba mibeko na Nzambe te. Lelo 34e anniversaire, awa tozoyoka malako na ye, tomizongisa liboso na ye. Mama, tata, tomizongisa liboso na ye nde tozoyoka matei oyo mingi ya solo. Na mokolo yango toyimaki yimaki, tobete mabaku, tozongaki nsima mingi ti lelo oyo bazoloba, ah, nakende kaka mpo na kokende kaka. Mama, tata, tozonga pa liboso ya Nzambe, tozonga ndenge Joel alobi yango na chapitre 2 verset 12. Abi kaka sikoyo, soki bolingi bozonga epai na ngai Nzambe, bozonga. Na Joel chapitre 2 verset 12, tomizongisa na liboso na ye. Tolandi nzembo moko ya dirigeant mama oyo ayembi awa, mpe toyambi nzembo ya Jetiki ayembi mpe bandeko mosusu mpo na likambo papa Diangienda Kuntima. Tozala reconnaissant na papa Diangienda Kuntima Joseph. Zala reconnaissant. Likambo nini asalili mpo na yo mpo omona bomoni? Atikili biso mpo esantu, nzela lobiko. Pa jeune papa Diangienda Kuntima encadre biso makasi, alingaki tobunga te mpo na kosakola likambo yango. Mingi bayokaki yango te. Papa Diangienda Kuntima ateyaki biso na 1978 likambo oyo. Yoka, totanga circulaire na ye, pamba te babi tosakola maye oyo biso toyoki mpe toyebi. Tozali kosakola yango pamba te 34 ans oyo, bajeune ebele bakota lingomba bayoki nanu circulaire oyo te. Na kotango na cadre ya mibeko, pamba te mibeko nyonso toyebi, tolongoli mobeko moko te, nyonso ezali kuna. Totosa, ezala mibeko 12, totosa yango. So totosi yango, elonga ekomona kati na biso, lobiko ekoya kati na biso. Moto na moto zala mayele. Bamama, batata, ntango oyo tolambuka na pongi, Nzambe alingi nini kati na biso? Tobikisama. Moto na moto yeba ntina likambo yango wana. Tokotanga litei oyo ya papa Diangienda Kuntima. Tokotanga yango na nkombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Ezali circulaire, matei ya papa Diangienda Kuntima mpo na etamboli ya bajeune fille na bajeune garçon. Ye alobelaki yango na 1978. Bajeune fille, boyokanga malamu, bolanda bizaleli ezali na mama Mwilu to na mama Bibi Mvete. Soki bomoni mama Bibi Mvete apakuli vernis to atie beauté to alati bilamba transparent to alati pantalon to apakoli savon po atela to mpe abakisi suki na mutu na ye oyo abotama nango te mpe Abombi manzaka milai to alati mini jupe, bino mpe bolanda soki asalaka bongo. Bomeka na bino te ya kobongola elateli ya mabe liboso ya Tata Nzambe, pamba te okozwila yango lisuma ya pamba to ya mabe. Nzambe ye ntango Nzambe asalaki yo, asalaki yo mabe te. Yo olingi obakisa kitoko mosusu na nzoto na yo? Solo, bana na ngai, ezali kitoko ya Satana. Nzambe alingi olata ndenge mama alataka. Mpo na ba jeune garçon, mpo na bino bana mibali, bolanda matambi na ngai ndenge ngai nalandaka matambi ya papa Simon Kimbangu. Soki bomoni ngai tata na bino papa Diangienda Kuntima nalati pantalon ya monene oyo eleki na monene, to nalati elamba transparent, to nalati cable na maboko na ngai, to na kingo na ngai natie chaînette, to na maboko to na kingo nalati, to nabombi suki ebele na moto na ngai, to na manzaka milai na maboko na ngai, to natiki mandefu ebele na mbanga na ngai, to napakoli savon mpo natelisa elongi na ngai. Mpe bolanda, soki te bomeka komeka na yo te, sino okoluka Satana atambusaka yo ntango nyonso. Banga tata na mama na yo, kolakisa bango elateli na yo ya mabe te. Jeune garçon, kofinika liputa oyo mama ndumba alati na nzoto na ye te. Okoki kofinika yango te, ezala ya mama na yo to ya ndeko na ya mwasi. Liputa oyo alati na nzoto na ye, kofinika yango te, ezali mabe. Malamu osomba liputa na yo, ezala yo moko. Kofanda na mama ndumba ntango mibale to misato te, pamba te moyini Satana akopesa bino makanisi ya mabe. Malamu bozala mayele. Kokangama foto na mama ndumba te. Soki olingi kokangama foto na mama ndumba, ye azala ye moko, yo luka moninga na yo mwana mobali, bozala na ye, kasi bino mibale te. Soki nalobi boye, tina ezali pamba te makila na bino ekokoma egal ndenge moko. Soki moko akufi, yo moto otikali okowumela lisusu na mikolo ebele te na mokili, okokufa, okolanda ye. Soki te, bobalana. Soki azali mwasi na yo, obala ye. Zela kino bokosala mariage, sima nde bokangama foto bino mibale. Soki te, eza na bino pasi mingi. Tokotia tembe mpo na likambo yango, pamba te ekokani na moto oyo alie biloko ya bololo oyo ya kitoko, ntango ekoya ekomi na yo pasi mpo na kolia. Mokanda ma Nzambe elobi boye: ntango nazalaki mwana moke, nasalaki ya bomwana, ntango nakomi mokolo, nakosalaki mokolo. Elingi koloba, ntango nazalaki mopakano, nayebaki te ke oyo ezali mabe. Lelo nakomi mondimi, nakosalela kaka ya kibundimi likambo oyo lokola nayoki natiki. Soki otiki te, okozwa etumbu monene mpe ekozala mawa mingi mpo na vi na yo. Soki nalobi to napekisi cable mpe chaînette na loboko to na kingo, pamba te moyini Satana atiaka montambu na ye na biloko wana, abwakaka protection na ye na cable to na chaînette oyo olati durant 10 ans, 15 ans, après okufi. Yango wana napekisi bino, bana na ngai, bolataka yango te. Ngai tata na bino, mokolo moko te bokomona ngai nalati biloko wana na nzoto na ngai. Malamu bozala bana ya botosi, bozala mayele. Nakoma tata mwa mpe mosantu. Bamama, batata, wana tosali rappel na circulaire ya papa Diangienda Kuntima. Tala likambo oyo atikela biso, ezali bénéfice monene. Mpo ete yo na ngai tobikisama, mpo na ngai na yo tozala mayele. Mama tata ntango yango oyo 34e anniversaire na ye. Na mibeko bamama tata esengeli totosa yango. Totangaki mokanda ya Yoane chapitre 16 verset 20 à 22. Nkolo Yesu azali na bayekoli na ye, apesi bango maloba. Ayebaki ete ngonga ekoki mpo ete akende na kufa. Alobi ete a ah, ngai etikali moke nakende. Bokozala mawa Mawa bokozala na yango, bamokili bakosepela. Kasi nsima mwa ntango moke nakozala kati na bino, bokozala na esengo. Mawa na bino ekobongama esengo. Bamama, batata, wana ezalaki na ntango ya Nkolo Yesu. Lelo oyo tozali na papa na biso papa Diangenda Kuntima, bapapa na biso misato balataki nzoto oyo bayaki na kati na mokili. Baye awa bateyi biso, balakisi biso monene ya lobiko, balakisi biso lolenge bokonzi ya Nzambe ezali. Lelo yo batali 1 bayaki mission. Mission yango esili le 2 janvier 92 bambuta bake souhaiter bonne fête. Kasi azwi maloba. Ah! Toyaki na mokili, toyaki mobembo. Bolesi biso, bolatisi biso. Mokolo mosusu papa kulutu akotika biso. Mokolo mosusu ngai papa Diengenda nakotika bino. Mokolo mosusu papa Mfuma Mbanza akotika bino. Apesi biso calendrier na bango. Kasi ekomi le 8 juillet 92 toyoki sango ete papa kaboli nzoto molimo, bandimi ebele tozongaki nsima tobeti maboko. Ah! Alobaki na biso azali Moïse ta otika biso na nzela te. Bamama ya tata. Kasi yoka mokanda elobi ete na mwa ntango moke bokozala na mawa, mwa ntango moke bokozala na esengo. Ye wana toza na ye papa Simon Kimon Kiangani. Lelo yo totondani na esengo. Ye wana azali kati na biso na nzoto ya papa Simon Kimon Kiangani aye mbala misato na kati na biso. Ye wana azali koteya biso, tozalaki kolakisa biso lolenge nini tokoki kolonga mpo na kotonga Yelusalemi. Mokili bazalaki na esengo, basepeli, balobi a Diangenda akei, tokomi malamu. Biso na wenza Matete batole mosusu etobokaka kobeta batole bambunda kosepela, bamosusu bakoti babar komela. Mpo na nini papa Diangenda akufi? Ah, mokili ebongi e. Kasi yoka na Osea yango tozwi reference na Osée chapitre 5 verset 15. Ah, alobi nini? Yawe alobi, nakozonga epai na ngai ti ntango bakondima mabe na bango mpe bakozongela ngai ntango bakokoma na mpasi, bakoluka elongi na ngai. Ah, Oze lelo oyo to ah, papa Diangenda ntango azalaka, ah, papa Diangenda tokomi koregrete. Me yo na ngai tozwi privilège, azali na biso lelo yo, azali korekomande biso totonga Yelusalemi. Mpo tozwa mapamboli, mpo mapamboli ya ofele ezalaka te. Tanga na Genèse 27 1 à 3. Mapamboli ofele ezalaka te, esengeli osala. Yango wana aza korekomande biso ete totonga Yelusalemi, esika bango bafandi. Yango uta na Psaume tolandi kuna, tolandi na mibeko mpe na mokanda suka mpe ba reference. Lelo etikali devoir kati na biso lelo tolakisa esengo wana lelo na misala nde tokosala wa vraiment Nzambe tokumisa ye aza na esengo. Tokokisa maloba elomami awa ete bozalaki na mawa, mawa na bino ekobongoma na esengo. Me mama tata, tosimbaka maloba na ye, totambola na mibeko na ye, tosalelo azali kosenga biso, tozongela nzela poko esantu. Poko esantu ekomi koluka bato, culte matinal ekomi koluka bato, or ke toyebi likambo yo na ngai tozwa komo na ye. Kimbangu obengami kimbangiste, me komo na ye eza na Bible. Yo mama tata, totangaka mokanda ma Nzambe na 2 Chroniques chapitre 7 verset 14. Tanga komona ete baye bazwi kombo ya ngai Nzambe na bana koyoka mabondeli na bango, mpe soki bapetwami ngai na koyambaka mabondeli na bango. Lelo oyo yo na ngai tobengami bakimbangise. Mama tata, lokumu nini ozali kopesa na kombo wana? Tozala baprofesere ya bato mosusu. Lelo oyo ekomeli biso esengo, alobi na biso compteur à zero, me atalisi biso bolingo na ye mpo ete toyekola bizali na ye. Mibeko ezali kolakisa biso bizaleli ya Nzambe kati na bana na ye. Esika nyonso mama ozali, lakisa bizali ya kitoko na maloba na yo, na makanisi na yo, na elateli na yo. Jeune fille, nde toyoki na circulaire ya papa. Me lelo bamama tobwaki maputa, tokomi bisalasala kolata elamba nyonso. Ozolata jupe ezali transparente, me yoka papa Denge nalobi ni kolata yango te. Batata tobosani, tokomi na basuki ebele na mitu na biso, tokomi na bandefu ebele na mbanga na biso. Okomona jeune garçon kimangise atiki ceinture, pantalon ezokita. Mosusu okomona jeune garçon atie eloko ya litoi na litoi na ye. Okomona jeune fille kimbangise batie madusu mibale gauche droite ya biloko matoi, ata atoboli lisusu ya mibale mibale, me abengami kimbangisi. Oza kimbangisi te, ozali kimbangisi tourne. Ekosala tourne lingomba kimbangisi, kimbangisi tourne. Ekimbangisi akoki kosala yango te. Yango wana lelo yo 34e anniversaire, tozonga na makolo na ye, tolakisa bolingo makasi kati na ye. Mama tata, mama na likambo na mateya na biso, tozala reconnaissant epai ya papa Diangenda Kuntima. E ntango ozali reconnaissant na date na ye, tomipesa na mosala. Zala reconnaissant. Soki ye te nde toza te. Azali kobatela biso tongo pokwa, recommandation na ye. Na yango bamama ya tata, tala oyo moke Nzambe apesi biso. Toteyami mingi na banzembo, toteyami oyo Nzambe apesi biso, tosimba, tobatela yango po ete na mokolo ya suka tolonga kozwa lobiko na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Seluwe, seluwe, eh, molongele lusala ye luvuvamo ngele kwa tata ngele baka ngolo zampa kaditangwa me ya sala ilungili seluwe seluwe. lusala ye luvuvamo ngele kwa tata ngele baka ngolo zapa ah, kaditangwa meya sala ilongidi beno babo memono elungwi edi mulupangu lwame lwa ndongo ilusisidi nutoma bwana ye lulunda manguma me mono kisisidi moto kufutako seluwe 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 e zolasiku bisaluka luyoiko seluwe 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 e kozokanunga kobuna kizoba kyandi. Kimbanguisme ye! Topesa ye lokumu loye lokokani na ye mpe na bokonzi na ye. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Beta maboko makasi. Kinshasa oye! Papa Diangenda oye! O nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, bino bopesi biso mbote, biso mpe tozongiseli bino mbote na nkombo misato ya bulo, nkombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Merci. Makonga esi ekei. Nini tokobakisa likolo ya oyo tozwi? Mokolo ya lelo ezali special mpo na Papa Diangenda. Nde tokosala rappel na ba chapitre oyo bapesi biso na mokolo mwa lelo epai ya reverend evangeliste communal reverend Lufuankenda apesaki biso mikanda miye psaume 78 1 à 7 aleki na exode 20 1 à 17 mpe atangeli biso 12 préceptes de l'église nde aye kotangela biso mokanda ya Jean chapitre 16 verset 20 à 22 nde conclusion ya mateya na ye azwi na mokanda ya Osée chapitre 5 verset 15 mpe Apocalypse 11 1 à 14. Mama na likambo tolandi yango biso banso toteyama oyo tozwa oyo toyoka epai ya bikeke generation en generation bazala deja na likambo oyo biso toyokaki oyo biso tozwaki mpo na kokende molai te ye moko le grand professeur akopesa biso liloba nde biso banso totikala kimia toyoka liloba oyo balobi na biso yango tokokende koteya yango tokolakisa bana ya bana na biso na maoyo toyoki na mokanda mwa tata nzambe presse Ba papa na ba mama, nazali na makambo ya special naloba na bino te. Na ntango ekoya soko tozali lisusu na, na mokili te pamba te tozali koleka toyaki mobembo Soko bokotuna, ah, mais papa, ntango alingaki kokufa alobaki nini? Botala kaka manso oyo nakolobaka na bino mokolo na mokolo. Lobi nalobaki, mokolo mwa yenga nalobaki, mokolo nyonso tu nakolobaka. Ma oyo nakolobaka, yango wana nde ezali ekangelo na biso. Bolingo, mibeko, misala. Makambo misato oyo, soko bo neglige yango, nde mpasi na biso ekosila te. Pamba te tozali komona ye ete solo Nzambe azali vivant, alingi biso mingi. Nzoto ezali mpasi, kasi molimo na ngai nazali na makasi. Eske ntango oyo Nzambe alimaki ete biso misato malamu nde tozala na maladi, aza na mposa nini? Oyo elingi ye yango wana ekosalama, oyo elingi biso te. Ndenge tosi tolobili mokolo oyo, soko tozali lisusu te, botuna te papa tikaki likambo nini na kati na mabondeli, na kati na maloba na biso ya mokolo na mokolo. Ezalaka message oyo tokopesa, tokopesaka mbala na mbala na baoyo tozali lisusu te, na bino bozali present, na baoyo bazali koya, pamba te mokumba oyo ezali na biso ezali mokumba moko monene ya makasi. Yo na ngai tondimi nde tolanda Tata Simon Kimbangu. Nzela na ye ezali na banzube ebele. Ebe bino bato bolandi Tata Simon Kimbangu solo, nakolobaka ete bozali ndenge mosusu, pamba te nzela na biso ndenge yango eleki mpasi na banzela nyonso tu. Bakoseka yo esika nyonso okokenda soko baoki yo ozali kimbangiste, bamona yo zoba. Et pourtant yo ozali zoba te, oleki bato nyonso tu wana mayela. Na ntina nini omiponini nzela oyo okolanda? Mutu mwindo alongwa wapi? Sikasikawa nazali kolandaka ndenge nakozalaka mwa ntango mosusu na mbeto, nakolandaka mwa makambo ebele. Natali mutu mwindo esika nyonso ti azali, azali kaka zero. Bato na mayela totundi na bango, bato oyo bakoki kosala exhibition totundi. Kasi mpo ete tosala likambo moye te, me eloko nini ezangi biso? Soko mayela mazali, toyekoli mpe mingi. Mayele na biso wana tokoki kosala yango application mpo ete ebimisa ndenge tokendaki koyekola, kasi moyen ezali na biso te. Mpo na nini eloko ezangi biso? Ndenge Yesu alobelaki ya solo, soko tolandi ndenge wana, ndenge Yesu alobaki ete toluka liboso bokonzi bwa likolo, manso makopesama na biso. E mpona boluka bokonzi bwango, bozala na bolingo, bozala bana na mibeko e bozala bana na misala. Bakondisio misato oyo bapesi biso, yango wana nde ekokumisa biso bato minene. Soko tozangi esika wana, tolinga tolinga te, mpasi na biso ekosila te. Tokotikala kaka bele na mpasi na biso boye. Ndenge nasi nalobili, tozali bapaya. Mokolo mosusu papa Kulutu akokenda, obe papa Mfuma Longo, obe papa Mfuma Mbanza. Tokokenda pamba te toyaki awa kotambola. Tovandi na bino, bosi bomoni biso, bosi bosololi na biso, bolakisi bolingo na bino epai na biso, boleisi biso, bolatisi biso, e bosali nyonso tu ezalaki na biso mposa, bosali biso yango. Lelo oyo ezali le 2 janvier 1992, bino boye ko souhaiter biso bonne annee. Ya solo, totondi bino botondi. Bandeko na ngai bazali te, kasi tozali, pamba te tozali moto moko. Tika te Tata Nzambe na mobu oyo tobandi abatela bino, ateya bino mpenza makasi. Tolongola nanu bomutu. Tozala na bolingo moko ya kosakana te. Tozala na bolingo ya hypocrite te, nde na libanda olakisi bolingo kasi na kati na motima na yo olingi na yo te. Banda tango wana tobeti mabaku. Donc ekoki na yo na ngai nde tolakisa tolingi moninga. E na kati na motima, na libanda te. Pamba te soki ozali kosalaka hypocrite ekokute yo cher, ekolakisa yo mpasi koleka. Yango wana tokima liwa. Mobongisi mosusu mozali na ye te, eza na biso te, pardon. Bele ye moko Tata Nzambe, Nkolo Yezu, Elimo Santu akosalisa biso. Sinon mobu mobimba topesi yango na ye Nzambe Tata na Nkolo Yezu, Elimo Santu batambola na biso elongo, babongisela biso mpo ate tokokisa mikano na ye. Soko tokokisi mikano na ye, nakanisi maoyo makolinga biso tokozwa yango. spécial boni na mokonzi ya bakonzi oyo bokonzi na misala ya na Sankuru. Bokende na ekole na sikoyo, bana Sankuru nyonso bokende kokutana na ekole. Tozali komona bandeko na biso ba surveillant bazali kopesa biso masano oyo bango ndenge bakoseselaka bango koyeba na bango. Yango wana esengeli basala ba exercice mpona kosala masano na bango. Banana nde bayaki kolongola ye na ntina na mayele ye akendeki kosala Kananga. Kuna nde basali ti na 1952, bakendaki na ye kozonga na Kinshasa. Nsima ya kozonga na ye na Kinshasa, toyei na ya mpona kobundela lingomba make. Azalaki ye, azalaki agent na gouvernement belge na lingomba na clandestinité na 1959. Le 12 Azali mokonzi ya eyamba kitwadi papa mopesi ya nzembo mpo na kokaneta na nzembo amboli. Ingeta! Namoni milimu mabe awa. Ngeta, ngeta. Mama Kengo! Mama! Ngai? Pusana liboso. Ngeta, ngeta. Mama! Ozali ndoki! Eh, pasteur! Ngai nazali ndoki te, pasteur! Naza ndoki te! Naza ndoki te! Nayebi kindoki te! Mama! Mama Makengo! Ozali ndoki! Nazali ndoki te, pasteur! Nayebi kindoki te! Naza ndoki te, pasteur! Mama Makengo! Ingeta, ingeta, ingeta! Mama! Yokanga milimo ya bato. Ovandela makambo ya bato na bakartier. Mama, molimo wa Nzambe ekosaka te. Oza ndoki! Nazali ndoki te, pasteur! Na yango, makambo na yo tokotala yango na suka. Neutralize milimo mabe wana. Elobi zonga! Zonga! Nzima mpe kindoki kumama otika te. Yenge batoto! Yenge kuzulu! Yenge kuzulu! Yenge batoto! Ndenge nalobaki na ebandeli, tozali na mopaya monene oyo ayeli biso lelo. Nde na yango tokotelemisa ye mpe tokopesa ye maloba. Yenge batoto! Tosengi na Monsieur Joseph okotema na mama. Na yango tobongisa maboko, topesa okomo misato apepi ya longo okoma tata ya mwana ya pevi ya longo. Monsieur Joseph Malobo. Ba mama, mbote na bino. Ya solo natondisami na esengo makasi uta nakomaki kati na esika oyo, ndenge navandi natali mayangani ndenge ezali koleka, namoni vraiment kati na bino nguya ya Nzambe ezali esika oyo. Ingeta. Kasi papa pasteur, likambo moko kaka esali ngai pasi, oyo outi koloba epai ya mama ete azali ndoki. Monsieur Joseph, mama. Papa pasteur, natali kati na mama oyo, namoni ata elembo moko ya kindoki kati na ye te. Lobela ngai, naza ndoki te, papa na ngai. Monsieur Joseph, molimo ya Nzambe ekosaka. Mama oyo azali ndoki. Papa pasteur, natali kobanda na suki ya mama kino na manzaka na ye, namoni ata elembo moko ya kindoki kati na ye te. Monsieur Joseph, mama. Papa pasteur. Monsieur Joseph. Naza likambo nalingi natuna yo, eske tokoki kokende na biro esika na biso mibale tosolola? Oh. Monsieur Joseph, tuna na tuna. Liboso likambo. Papa pasteur, likambo nazali na yango, nalingi tokende na biro esika biso mibale tosolola. Batoto Kuzulu. Monsieur Joseph, oyo ezali lingomba na ngai. Soki ozali na motuna ya kotuna, esengeli nde otuna ngai. Tuna na yo, vas-y. Merci. Papa pasteur, nalingi nayeba lobi olalaki wapi? Eh, Monsieur Joseph, namoni motuna fo tuna. Papa pasteur. Papa, papa, papa pasteur. Papa, balobi bien. Bayebisi yo malamu. Batuna yo na biro, yo boyi. Bolobi batuna yo awa. Papa pasteur, yambo ete natuna motuna, nalobaki tokende na biro esika biso mibale. Yo olobaki naloba liboso ya bandimi nyonso. Nabandeli motuna, papa pasteur, lobi olalaki wapi? Papa pasteur, mais loba, lobi okendeki na veille. Hein, papa pasteur? Eh, mama na bana, ezali bongo. Monsieur Joseph, lobi nazalaki na veille. Lobi tozalaki na veille mais ozalaki te. Papa pasteur, kolinga te kanda ya tata Nzambe ekita kati na yo. Nabandeli motuna, lobi olalaki wapi? Monsieur Joseph, lobi nabanda kokende veille na kwa wana nabanda kokende veille mais na nakomaki na kwa wana eh, molimo ya molimo ya satani lataki nga na kendaki pa deuxième bureau. Mama nakoexplike mama na bana. Toyokana, toyokana. Batata mpe bamama toyokana. Papa pasteur, yebaka malamu ete mosala oyo tozali kosala ezali mosala ya molimo. Tokoki kosangisa yango na nzoto te. Batata mpe bamama, ngai nayaki mpo Pasteur, yo mpasi na kati ya lingomba oyo ngai kutu naza mondimi ya sika nayelaka kutu kala te me namemi babafle namemi bakiti nzoka yo oza moto atie bunyama kobanda lelo na eglise na yo ngai na longo ya ngai nakoya. Atuka atuka likambo osali na atuka ebebi omoni ngai ebele oloba eza te montre na ngai na somba ale zwako zwa tokende zwa zwa tokende zwa Hein? Pasteur. Pasteur moko ndenge kuba. Eza te mpo na kobeta ngunda. Simba pesa. Bambuta oye, bambuta oye. Ah, ndenge ezali awa tozozela papa ndenge toyokanaki, ndenge abengaki biso bambuta toyei kosouhaite bon anniversaire na ye, yango tokutani mpo na lelo. Bamama, nayebi ete bobongisaki biloko nyonso. Papa oye! Hosanna, Wizidi, Wizidi. Tilezulu Wizidi, Hosanna Wizidi, Wizidi, Setukembelela Mvuluzi, Hosanna. nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa, biso bambuta tosangani awa, bambuta nyonso ya lingomba, bapaster, basielo, balongi mpe bachef de mouvement, toye epai na bino mpo na kotombela bino mobu molamu ya 1992. Nde na yango papa toye pamba te. Bambuto ye papa, biso bana na yo nde ozali komona biso papa, mikakatano ekangi biso ya ndenge na ndenge, tozali komonana kaka boye na banzoto, kasi oyo ezali kati na biso yo oyebi yango. Papa, maladi ezingi biso, kufa, nzala. Papa, bana kati na biso toboti bakomi na ba 40 ans, ba 42 ans, bazali kozwa misala te, bazali kotikala kaka epai na biso baboti. Papa, bana toboti ya basi mabala ezali koya te. Ebele mpe papa baboti kasi Misala malonga ezali te. Papa na yango fongolela biso bana na yo, pamba te yo nde elikya na biso. Tozali na ekimele mosusu te kaka yo Nzambe na biso. Nde oyo tozalaki nango yango wana tosilisi na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Bambutu ye tosengi na papa otelema topesa bino mbote. Tika topesa papa mbote na kombo misato ya bulo. Okombo ya tata, mwana, molimo santu. Maloba omoko. Na kombo ya tata, mwana pe tata molimo santu. Kimbanguiste oye! Oye! Kimbanguiste oye! Oye! Bambuto oye! Oye! Ya solo, tolandi maloba na bino nyonso ndenge bosili kosenga. Tata Nzambe akotika bino te, akosunga pe akopesa eyano. Batata pe bamama, ntango nyonso tokozalaka na bino na kolobaka, pamba te nalobaka ete tozali bapaya kati na mokili oyo. Ntango mosusu tokozala te, bakotuna bino, Papa yambo ete akufa alobaki nini? Maloba na biso oyo nakolobaka na bino mokolo na mokolo. Lobi nalobaki, mokolo mayenga nalobaki, mikolo nyonso nakolobaka. Ntango nyonso oyo nakolobaka, soki bosaleli yango, yango nde ezali ekangemelo na biso. Bolingo, mibeko mpe misala. Ndenge nakolobaka, tozali bapaya. Ntango mosusu papa kulutu akokende, to papa mfumu alongo akokende, to papa mfumu mbanza akokende, pamba te toyaki mobembo kati na mokili oyo. Tovandi na bino ntango molai, tosololi na bino, bosaleli biso manso tozalaki nango mposa, boleisi biso, bolatisi biso, manso bopesi biso. Vraiment bolingo na bino bolakisi epai na biso, tomoni yango. Lelo mokolo mwa le 2 janvier 1992, bambuta bosangani boye kotombela biso bonne annee. Vraiment totondisami na esengo. Atako bandeko na nga bazali awa te, kasi baza na biso elongo. Pamba te biso basatu tozali se mutu moko. Merci na oyo bosaleli biso. Tosilisi boye na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Babutu ye. Tika totonda maye manso toyoki na nkombo misantu ya bule. Okombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Makambo. Iyo, oh, iyo. Iyo. Avant voyager alobaki na biso tosala liste liste ya bamama nyonso ya age mpona mosala na ye tala na centre mosala ezosala nasi malamu te lolenge moko mpe na motendele loso mosala oyo mama okobanda kopesa nga na koto oyo tokotelemisa koluka sika esengeli tozala makasi sikoyo banda toye kaka biso mibale tozela bango comme ça bongo tokontinue mosala longolaka mwa matiti longolaka mwa matiti eza mosala mama olembi nini pesa tokei pesa mosala ah Papa! Boyoka, boyoka, boyoka mama. Moto ya liboso awa aye azolelaka bongo papa Diangenda akufi. Yo mpe oye lisusu mpe papa Diangenda akufi. Comme biso bambuta to, toza liboso na bino awa etikali mpona tolanda kaka information ya bien. Baninga, bino boyebaka bato ya mokili ndenge basalaka te. Balingaka lingomba kimbangista ata mokolo moko. Soki bango bazali koloba, bino bokolanda bango mpona oh. Non, mokonzi avandi wana okoma sere na c'est ça le problème. Mama, lobaka na bango mpo toza mitema te, bataki nzela ekomi likolo mama nini? Eza ya eza ya solo. Tozalaki na ndako, tozalaki kosala te. Tozalaki tiela confiance te. Omoni papa Bobe, aze kozwa papa Diangenda. Toyokana! Mbala liboso, Mama Kisolokele akufaki. Après 3 mois, Mama Yangenda lisusu akufi. Ah. Kasi ye Papa Yangenda alobaki ete ye azali moizi te. Bosukisa biso na nzela. Ye alobaki na biso, ye azali moizi te. Ye komema biso kino suka na mboka bilaka. Sikoyo ye alakaki biso, akufi. Mama Diangenda akufi. Bandeko na ngai, lokola mama Diangenda akufi, ye alobaki aza Moïse te akufi. Ngai mpe banda lelo nalongwe na Kimbanseke. Tata Fumalanga. Tata Fumalanga. Ah, tata. Osangaki olenza kumba. Aiko. Tata. Okotika nde sanga. Ah. Iba bilele. So tika. So oyekola nde ngombe ika. Ba mafuta akawe. So oyekola. Loko. Toyokana, toyokana, toza kolela biso nyonso tolela tozali bamai ya miso tokitisi nanga moko na kati kasi conscience ezongi ngai nabandaki kosala baambiance nabandaki komela bok. Diangienda azali Nzambe. Kasi botala Nzambe akufi. Est-ce que Nzambe akoki kokufa? Eh? Mpe bomona Nzambe akufa? Lokola ye Nzambe akufi. Seke elakisi ke importance moko na lingomba oyo eza te. Tika, tika. Karte na bino yango. Nazwi mpe karte na C'est c'est loué, c'est loué. Bandeko, toyaki mobembo. Papa Lengela asilisi mobembo na ye. Esengeli na biso tomitungisa te. Papa Lengela miso na ye esili. Bandeko, oyoka ndenge Papa Daniel azali koloba na kati na nzembo. Papa Daniel aye alobi ete ngai nakei, kasi botikala malamu mpe botikala na kimia. Papa Daniel aye alingi biso nyonso, alingi moko te bima na kati ya lopango na ye ya bule. Totosa mibeko, tozala na bolingo mpe tosala misala. Oyo akolonga te ezali bozoba na ye moko. Oyo akolonga te ezali bozoba na ye moko. Natiki moto na kati ya zamba te. Elingi koloba ete Papa Diangienda akokisi mission na ye. Elingi koloba ete Papa Diangienda akokisi mission na ye. Bana kotikala kimia, likambo nini biso tobosani kolakisa bino? Tokei kolata nzoto ya nguya, tolonga etumba. Soki mpo na nzoto yo tokokata likambo yo te, tokei kolata nzoto ya nguya, tolonga etumba. Soki mpo na nzoto yo tokokata likambo yo te. Mingi na bino bandimi bazali kokanisa o mitema, awa bambwala bakei ekoyela biso lolenge nini? Botika koyimayima, banzambe bakufaka te. Soki bomoni bongo ezali se mbongwana. Botika koyimayima, banzambe bakufaka te. Soki bomoni bongo ezali se mbongwana. Kimbanguisme oye! Voilà oyo tobongisaki mpo na mokolo ya lelo. Tosilisi na nkombo ya Tata. Yo nde obungi, mwana abungi te. Chef Nico, mwana na baba sambeli abimi na ntango te. Il faut afuta transport na ye. Il faut afuta po ete akoka kolibere mwana akende malamu. Na S News Communication kobosana te journaliste oyo asangisa nzoto azali journaliste bien formé avec une diplôme aza na diplome na ye ya mérite oyo atangeli kelasi na ye. Jejeki aza na production le 1er août extrait esa moke ya le 1er août ayaka chaque mercredi kobeta na mausolée na biso yango wana jejeki apusani deja.